Likwei lisusu. Baoba moko lisusu awuti kokweya. Moyembi monene bayembaka na Jimmy Elawaye Paul Mwanga. Ngai ntango nabandi nakuti ye na succès. Ntango bakonzi bapesaki biso bapalata awa, nayebi te ndenge nini tokoka kobosana Mwanga Paul. Alors navandi lelo namoni bana baye kotala ngai, nakoki deja sango lobi na ntongo, bana baye kotala ngai po bayebisa ngai ke papa toza kutu na koko na ye awa ke koko akufi. Bongo bino bandeko ne bana na nzembo bolobi nini? Ngai nalobi ngai loboko ya mokuse ekosuka epai na ngai te, bokenda wana bapanzi sango bomona Verkis oyo aza lelo présent na biso bamise na ye miko otoluka moyen ya kozongisa nzoto ya mowei na ndenge azo merite. Oyo mwanga lelo soko baleki na bana baye lelo bokoyeba te mais cri moko boyembaka aye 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 pamba bokoka biso te wana polo mwanga moto ayaka na cri wana kaka ye abengisi maboko likolo mama maboko likolo kaka ye mwanga polo mwanga paul nakanisi bileli bikolakisa bamama ngalola bazwaki chance ya kozwa concert na ye aza koyemba en plein concert bokotala naza na mingi ya koloba te parce que nalobi baoba mosusu toperdre euh, maître togo lelo mwanga paul moto akei Mboka oyo Congo ya mboka ya balanga nzembo mais b'archive b'archive fo ezalaka bakomi sango fo boka fo parce que lelo soko natuni mwana lokola natanga kaka koko na ngai Fally ayebi na ye te aza na raison ayebi na ye te parce que balakisa ye te ayokani Soki natuni Ferre ekozala ndenge moko. Mais faute ya biso tolakisi bana histoire na biso te. Papa Wemba ayembaki na nzembo na ngai moko ya nani alobaka boye na nzembo na ngai ye moko alobakisaki liloba wana bakokundaka mowei na histoire na ye te. Mokili ezotambola me bakoko na bakokolo baya bakuta bayeba tozalaka banani azalaka nani o nabanzi eloko na koloba lelo nayebisi bana bakende kotala mokonzi na biso Verkis na micro batala bakonzi bokontinue koyokela biso mawa bosalisa biso tokunda mwanga Paul na lokumu oyo asengeli na yango.